Bonjour, bonjour, bonsoir, bien-aimés dans le Seigneur. Et c'est le Makasi, awa na plateau, ya mama, lukubika na émission to bungisa. Tozali ko bungisa. Makambo ya ko bungisa belé. Ndeko tango kolanda émission yo, okomona ndengini ya ko bungisa pe makambo na kati ya ndako na libala na yo. Okobungisa pe makambo belé. Mais tango kolanda émission okomona déjà que mungoma ekokota na kati na vie na yo. Wana na ko bungisa na choix ya corpulence physique, choix ya ko choisir corpulence physique na makambo oyo to bongisa okolanda émission na okosepela makasi choix ya corpulence physique na libala papa na mama choix ya corpulence physique na kati ya makwela na likwela na yo na likwela ya biso nyonso wana okosepela okomona ndenge nzambe azaliko lakisa makambo minene wana nazali ko profiter na plateau ya mama na biso oyo masolo ezali awa to bongisa na pesa pe moi message muke po oyo kanini nzambe alingi alobela yo to tanga na mukana nzambe to ka eloko nini nzambe alingi kolobela yo oyo zali ko na ngai bible ezoloba nini awa na mukanda ya Jean chapitre 17 à partir du premier verset nazali kotanga na kombo na Yesu to ka eloko nini Jean alingi koyebisa biso natangi na kombo na Yesu Masia bible ezali koloba na premier verset na Jean 17. Après ces paroles Jésus-Christ leva les yeux vers le ciel et dit: Père, l'heure est venue, révèle la gloire de ton Fils, afin que ton Fils aussi révèle ta gloire. Bien aimé, et Bible que Jésus a fongoli misulikoro, a tongoli misulikoro, a libéré papa. Kumisa mwana na yo akomisoti que croire na yo emoni samana kati ya mwana na yo. Bien aimé, je voulais tout simplement te dire que croire na Nzambe ezali très important na kati na bomo na yo. Kolingate ola kisa croire ya bato mokili. Po bato bele balinga ka bala kisa croire na bango ke bango baza danger, bango baza plus fort. Et bele bazo mi tout atolo ke ngana azali engamenga na zo kana nyonso. Te ndeko na ngai kotombola mutu te na kati na vie na yo mais tango kolingo tombola couloir ya Nzambe na kati na bomo na yo bien aimé, c'est là où il y a les problèmes, là où des victoires ezali ko na kati na bomo na yo na kati na plateau awa ndeko na profiter pour na biso ke non tombola couloir ya Nzambe parce que c'est ko couloir ya Yesu Messie ezali ko bima na kati na bomo na yo wana nde makambo ya minene ezali ko selema na kati na bafai na biso makambo ya minene ezali ko selema na kati na église bien aimé, même na ba église tango tozali côté ya ba couloir ya Nzambe et matalikolo to la kisaka couloir ya Nzambe to la kisaka couloir ya Jésus-Christ c'est dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ wanende tozali komona lobiko tango tozola kisaba to couloir ya bato mokili Nzambe ako sepela na yote pe okomona lipamboli na kati na vine yote ezali kaka mwa maloba mike oyo na memelaki yo na poka oyo na plateau oyo ya mama na profiter ka pona biso que non couloir ya Nzambe talisa yango mokili pe Nzambe ako pambola yo tango zo talisa bokili couloir kaka ya bato couloir kaka ya yomoko qui vantard on se vantait même devant la chair on le que quand j'étais parti on n'a pas besoin d'entendre quand tu étais parti on a besoin que tu nous prêches Jésus-Christ on a besoin que tu nous montres la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ même Jésus a montré à ses disciples comment prier il dit notre Père qui est au ciel que ta volonté soit faite sur la terre. Bien aimé, tu as besoin de volonté en Nzambe, couloir en Nzambe, et moni samanakati ya moko na biso les pambol ekoya. Ndeko na yebiso ke na poko na lero couloir en Nzambe et komoni samanakati na bomo na yo. Couloir en Nzambe et komoni samanakati ya bana na yo. Couloir en Nzambe et komoni samanakati ya libala na yo parce que toza na plateau oyo ya to bongisa. Yango komona couloir en Nzambe et komona na kati ya foyer na yo, na kati ya misala na yo, na kati ya yoso zo sala couloir en Nzambe et komoni sama na kati na bomo na yo. Nzambe apambola bino na sepeli mingi ko kuta na susu na bino pona ko bisebino ke couloir ya Nzambe et komoni sama. Laisse que la gloire de Dieu se manifeste dans ta vie et tu verras la gloire du Seigneur. Nzambe apambola bino to komona ni lisusu mbala ozali ko ya liboso na émission na biso tozali ko sala awa na chaîne na biso Lukubika TV wana esika masolotu na biso beto solakaka na Bible na prophète na plateau ya tobongisa. Nzambe apambola bino que la gloire de Dieu se manifeste bayo na kombo na Yesu Masia. Nzambe apambola bino.